Garde à vous. En place. Pour. Gardez à vous. Pour le salut. Salut. Bungi anzitusu kwa tata fumalongo fumadibu. Tobondela. Na nkombo misato ya bule, Nzambe Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Nzambe na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani, totondi yo botondi na ntina bolingo no monene epa na biso bana na yo. Otikaki mboka Nkamba Yelusalemi ya sika, oyaki kotala biso bana yo ya Kinshasa. Yango papa biloko ya kozwa olobi osepeli mission ezali accompli sejour na yo ekomi na suka awa ozali kozonga na mboka Nkama Yelusalemi. Tosengi na yo papa otikela biso mapamboli, otikela biso kimia, otikela biso bomengo, opambola moko na moko, surtout opesa biso ba sante ya malamu. Kobosana est ya pays na biso te, Kwamouth, Plateau ya Bateke, Kinshasa, Kongo Central, rdc, Afrique mpe mokili mobimba. Papa tosepeli mingi mpo ete osali sejour moko ya succès makasi, oteyi biso liloba na yo ya nguya, efongoli biso memoire, epesi biso kondima mpe esengo ya kolanda yo mpe kosalela yo. Bana na yo mpe batalisi yo bolingi na bango, esengo na bango, botosi na bango epai na yo Nzambe na biso. Yango mwinda no engengela biso libela, mapamboli otikela biso sa rdc mobimba, Afrique mpe mokili mobimba. Awa ezali kozonga yo na mboka Nkamba Yelusalemi, nzela ezala polele, longola mabaku na nzela, oboma miso ya bayini. Yo moko otambwisa delegation na yo mobimba na kimia kino na Nkamba Yelusalemi ya sika. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Ensambo za Nkumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa Nzambi wa sinitu, miutwa lya mwanda velela bika wakala wa yitu tuko kwa yelevu se mwana mwanda vela. Amen. Amen. Fixe. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Eulwe! Emba Bapanzi ye. Biloko bya Nkolo ye. Yangalala. Esengo be esengo te. Esengo kaki eseko ye. Tsayi boka tsayi kwe. Merci na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu. Toyebi ke tosilanaki vendredi ezalaki mokolo ya suka ke biso tokei. Mais soki tokendaki te tobongisaka makambo oyo tobongisaka president mpo oyeba topesi programme nyonso ndenge programme toza nango ya le 12 septembre na programme toza nango ya le 12 octobre le 3 octobre moye tokende Angola ezalaki susu te mpo efo esalama na elanga toexplike ye ke ekozala 2024 toyokani hein mpo mokili mobimba bakolingana mpe bakoya kuna deja makambo nyonso tolobi na mokonzi mokonzi alobi aza d'accord tokende bino tokende te aza au courant toyebisi ndenge tokosalela soki toke kuna yango wana mpona sikoyo oyepesa biso au revoir tondimi biso mpe tosengi boyebisi lere ekomi mosika biso tokozala moke mpona moutillage eza na nzela wana tolobi toye kolibere bino topesi merci bozonga na bandako toyokani yango tosi totie libondeli tomeka nanu kopanzana tokende oyo okende na butu na nkamba problème eza te oyo tozotikala tozonga na bandako tozala badate na biso ya badirigeant ya lingomba za le 12 octobre bokoya mpe bokoya te mpona lelo tosilisi wana na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu amen toyebaki yango te totonda malako tata atikeli biso bana na ye na nkombo misato ya bule o nkombo ya tata ya mwana molimo santu. Te.